azongaki na présence sans âme. He went to the presence of God. La présence sans âme ezeka nyonso ezali. In the presence of God is C'est la everything. principe ya bénédiction. The presence for the birth. Na lobaki nazobima te na I'm not la going. principe ya bénédiction. In the principle of blessing. Alors malgré l'intercession oyo elekaki na ekolobela And écoute choose de Dieu. to listening to God. Il y a soko 8 ans, il y a une intercession. If you have time, come to intercession. Alléluia. Amen. Tozobenga ngo kilt ya mardi. Was calling it the Church of Tuesday. Ezaki na bana mibale toyebi histoire. But there's 2 children we all know the Nasilisa story. awa toza na We need to bana na end. biso pe toza na kiaki na biso. Ndenge tolobaka histoire ya enfant prodigue. How we say the prodigal son. Tata nazalaki na bana mibale. The child had the father had 3 sons. Oyo aleki ayi alobi papa pesanga bozwi nanga. He said the younger one said, God and Father, can I have my Toza money? na deux types de chrétiens ya ndenge wana na présence sans We âme. have 3 types of Christians here. Ba chrétien oyo bayaka kaka kolo pesa. The Christians that say God gave, God word, Kolo. God. Mais mingi batika na présence sans âme te. But some of them don't even last in the presence of God. Mwana wana azalaki na ndako ya tata na ye. That child was in the house of his father, Arekame badwa. and he took all his Na things. sepelaka na nzambe soki mutu asengi apesa. I know that when someone asks, God will give. Même na jardin de Abin banzeto mibale oyo. Said these 2 Nzambe aza trees, clair. God is clear. Batata na biso bazombo, batata na biso do babomba makambo ebele yango leo Our tozala ba fathers problème. hid all these things, now we have problems. Yango to combien fois que moi je te réponds. He Je said, t'annoncerai answer des me. grandes choses, des choses cachées hidden que tu ne things. connais pas. Eza makambo ya Nzambe, eza makambo ebotami na bafana. It's something that he didn't Tobeta likolo Yesu maboko makasi. Alléluia. Amen. Quand on dit invoque-moi, He said, call upon me, je te répondrai. I will answer. Je t'annoncerai des grandes choses. I'll show you big things. Yango makambo yango même biso na ba combat. That's what made us go into battles. Moto. Fire. Alléluia. Amen. Mwana wana sengi, And that child asked, Dieu est fidèle. God is faithful. Zamba pesiye. God has showed them. Akaboli bosui. And he shared Alors it bino all. kuna eza droit na yo. Because it's your Na right, opesa yo. I'll give. Epa ya Nzambe. And to God, Ba droit na biso. they think Apesa ka biso. they'll Mais give atalelaka biso retour. But he gives a return. Mwana kenda. And the child Tu left. connais l'histoire. You know the story. Accueilli. He went. Tata tikala bi. And the father Yango said, mwana oyo. this child, Mwana oyo. this child. Ta yango na bibino bato to humeli na bino na bonzambe. People that we've lasted in Na God. te makala porte na ozelo na libondeli. I'll stand at the door. Eh non prier kaka. I'll just keep praying. Oye intercession c'est pour nani? Yo penza na bengo pour intercession. Yo penza, yo penza na zabo e penza. Yo penza. Ah. Amen. Amen. Yo penza pour na rappeler réunion ba mama. Yo penza. Should I remind Yo penza pour ba rappeler que nana to kombe église. Yo penza. Ah te. Tokola. Amen. Amen. Donc tu vas à la porte. Maman dit tu vas à la porte, tu n'as pas communiquer. Alléluia. Amen. Papa était là à la porte. And he just stood at the door. C'est ça l'amour de Dieu. This is the love of God. Dieu est amour. God is C'est love. incomparable. He's uncomparable. A tout que vous savez quand il a toujours Nzambe. He's always God. Ozongi pembeni akozala kaka Nzambe. Pema neta mwana wana songi. When that child Tata returned, tikala ika tata. the father was Asali kaka sacrifice. He made a sacrifice. Alatisi ye alliance. He gave you the Asali abomi mwana na mpate. He killed the lamb. Asali liye And fete. he made a party. Asongi na présence. And he returned him to the Mais presence. tikala yebisa yo. And let me tell you, Mwana oyo tikalaki na présence ya tata. the child that was left to the presence of Mwana God, oyo tikalaki na présence ya and was tata. left to the child Tango alingi adiscute. when he wanted to discuss, Langage ya papa. This is the Oyo olitungisa mapona nini? why you worried? Oyo nyonso eza ya yo. Everything that's here belongs to you. Est-ce que mwana azonga bayebisaki ye bongo? Did the return, did he say that to him? Est-ce que mwana azongaki? The child that returned, Bayebisaki ye nyonso eza yo? did he say that everything that here is yours? Non. Tanga ngo bien alik. Read it properly in Luke. Ya ye. Papa. He said, Father, Nga mutu nazalaka na tata lobi nazala kutu ne sengelo ndenge ozaka na présence na nga. I'm always happy when you're here. Yango wana. That's why Oyo nyonso eza. everything that's Donc here, y compris. you Soki kaka ngai. understand. If it was just me, Mbongo na nga. my money Bana misala na nga. My servants, Mituka na nga. my car, Eza ya yo. belongs to you. Kolumela la présence ensemble. And let him Eza presence of kozala God. garantie ya nyonso. It means you have a guarantee of everything. Mais oyo akendaki azongi. But the one that Dieu went est to amour. God has love. Ayambaka. He Mais ya invites. ba bénédiction mosusu kutakopa yango. But not all blessings you will take.
Yamwana vie bikambola bitambola tambola. Et puis ça retard. The things of going now give you late. Yo bimi na présence à tata. You went at the phone. Nana tiens ko servir tata. Est-ce que tu vas m'abandonner moko? We will get the Ah, same tu vas thing. honnête quand même. Yo bimi na présence à You tata. check up the predator. Nana tikali na musala. And I remain Na zo sala ba I overtime. was working over. Est-ce que tu reçois salaire ndenge moko? We'll get the same salary. Ah, siko lingi pona nzambe to zo ndenge moko ndenge. How do you want to get the same thing from God? Yamwana baki don't be jealous. He said, don't be jealous. Tata lobi komi tungisa te. He said, don't worry yourself. Oyo nyonso eza yanga. Everything that belongs to me Eza ya yo. belongs to you. Pourquoi? Parce Why? qu'azo demeurer na présence ya nzambe. You will remain the Azo presence of demeurer God na face ya tata na ye. and the word of his father. Dieu d'abord. God is first. Mwana wana. And that child, Alobaki eyinde yinda he said te. to Ça c'est mon me, père. this is my father. Na koma osepela na langage ya bana mingi ya Philadelphia. I'm happy with the language most children of Toyoka bino. Philadelphia. Toyoka bino. We hear you. Toyoka bino. Matoye yo kaka. Our ears hear. Église il fait à l'église na yo. The church has to be your church. Nzambe il fait à la nzambe na yo. God has to be your God. Dieu d'abord. God Amen. first. Principe ya bénédiction. The principle of blessing, Connaître Dieu. knowing God. Tia nzambe na priorité. Put God as your priority. Nzambe aza priorité. God is your priority. Priorité na biso eza biloko tokuta na jardin te. The priority is not the thing that Biloko you wana make the eza ko garden. servir biso. There is a thing Mais to priorité na serve. biso eza nzambe. Our priority is Kolo biloko nde toza ne posa. the owner of things. Toza na posa ya kolo biloko. We need the owner. Yango tolobaka bato baza baingrat. People are so ungrateful. Akangami na moto. They stuck with Po azwa the kaka biloko na ye me alingi all motu the te. things, but they don't Ça c'est like the l'ingratitude. person. That's ungrateful. Linganga simono olingi biloko na Like ngai. me, then you like my stuff. Me bato mingi bayaka epa na nzambe balingi nzambe te. People that come to God don't Me like the things, balingi biloko ya nzambe. but they like the things of Biloko God. nzambe akelaki Things that ava God bato baya na created before mokili. people came on the earth. Eza principe ya monene bien aimé. There's a good principle towards God. Koyeba nzambe. Knowing God. Tokomi na temps. We've come to the Mutu time ayeba nzambe. a person to know God. Mutu acha priorité pa na I nzambe. put that priority towards God. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Bosomba tango. By time, Mikolo ekomi mabe. because the world is bad. Nzambe nde priorité. God is our priority. Siko zwa kaka vie na yo. Now just take your life. Ntango tokendaka ba rendez-vous. When we go to meeting, Rendez-vous nini tosi tokendaka reta. Maabeti mikolo lokola eza nano ya koyi efandi nano te. Housing. housing, let's go. Ozokende wapi? Where you Eza na going? retard. I'm Housing. late. C'est ça. This is it. Musala. The job. Tala priorité tozala Look at the nango. priority that we have. Tala fidélité tozala Look at the nango. faithfulness that we have. Ndoko lingi koma pembe, mboko lingi koma pembe. This Mais God awa is oko se plaindre, awa na Here. kati awa. Oko se plaindre ko ya awa na kati awa. Look, it was difficult for you to come here. Bana na classe, bozo c'est la totale formation. Look at the École nini yo ekangi. Which schools have been closed? Omona pena to bengi neji kotali te biso to kangi He te. said, here we're not closed. École na biso to kangi te. Omema zo omema ete. Will you take them or not? Ya mwana de Dieu d'abord. That's why we say God first. Na tango kaka ya muke tozaka In nzambe this ya small mwana time topesa of mo time, priorité. that's why we Amen. give our priority to Nzambe ayebi Him. tosalaka. God knows that Nzambe we ayebi ke work. toza na nyonso. God knows that we have Mais na everything. kati ya motema na yo, But inside your heart, priorité nzambe aza. your priority is Yango na God. l'essentiel. That's the main Na kati thing. ya motema na yo, In your oyo heart, nazalaka mwana nzambe. I'm a child of Yango na God. nde priorité. That's my Na kati ya priority. motema na yo, In my heart, olobi te eloko na osala ngo te nzambe alingi te. God just Yango na wants nde me to do it. priorité. That's my Na kati ya priority. motema na yo In my heart, te il faut nasambela. I need Yango to na nde pray. priorité. That's my priority. Alléluia. Amen. Eza te ko te pona yeke intercession te yango eza te tolobi bongo te. We haven't said Mais na that. lingi na kati ya bomoi na Said in yo. your heart Oyebaki nzambe azalaka. that God is there. Te ekomi ntango ya nzambe. Now it's time for Epuis God. otie sérieux. Amen. We're serious. Ntango ekomi ntango ya nzambe, When it's the time of God, otie sérieux. you put Dieu d'abord. God first. Bien aimé. Nde totika na 2 mois. Tomoni ba message ndezo na ba WhatsApp. You don't have 2 more months. 2 mois etikali. 2 months is Nazo there. souhaiter yo tokuta na 2019. I want you to be Nazo first souhaiter hand. yo malade ezala mosika ni. Ya Dieu d'abord. God is first. Alléluia. Amen. Nzambe. God.
2 mois oyo chaye. These 2 months they put him. Eza bambula moko ya mbutu 2018. Makambo minene salami na 2018. There's a big thing happened. Basenga nzamba minene bakufi na 2018. God is libala munene salami na 2018. Tiens de rappeler au événement. Pourquoi on extra événement? You guys just missed it. Eza ba alerte bien aimé. Alert. Alléluia. Amen. 2018 soko tayango. In 2019. Dans ce salle na 2018 bien aimé. We took a place in 2018. Il y a un Dieu là. There's a God in heaven. 2018 makambo leka ezoleka na Congo yo na Angola. Et makambo 2018. This thing is 2018. Donc élection ne ezokendele ezala nango mais soko bando landela ngo donc comme si 2018. 2018. Alléluia. Eza année moko. It's a year. Ya makambo minene ya malamu, ya makambo minene ya mabe, et puis ba moko mystique. Ba komona do makambo so la ndenge. Everything just strange. Et moko soko vandi. If you just sat down. Sala que examen de conscience. Ko tambola kwa mutu nyamate. Don't just walk like a normal person. Et moko vandi vraiment. You just sit down and you just look inside. On va dire qu'on méditer. And you meditate. Oko orienter vie na une tête. You'll miss your life. Et puis ça on va dire méditer, le Saint-Esprit est là pour t'aider. And if you meditate, the Holy Spirit is Le there. Saint-Esprit est son garant. Because he helps a person Ça l'a posé. to be ready. Ton ennemi. Let's stand up. Bien aimé. My beloved, Principe ya bénédiction za ka ko chansambe de first. principle of blessing you put in God's Ozali first. kolo ya bombo inayo. You're the God of your life Ozali kolo ya ndako na and yo. the God of your house. Ndako The tozolala. house that we sleep E in, biso ndo toza ba kolo na ko. what the Ozabe evidence. mutapesi biso ya. Because God has given it to Bano us. toza na bango. The children that we Ola have, pesi biso. God has given to Mobali us. te mwasi Not kono because you're mutapesi wise, biso. God has given to us. Oyebi bombo inayo. You know your own life. Zamba za na posa ka o reconnaître bolamu. God just wants to know. Nalingi na aider mutu moko po posa na nzambe zonga na bombo I inayo. want to help someone. Bana kotela makambo nzambe asalela omona kiaza bolingo. Look at the thing that God has done for you. You see that His love. Soko lingo zongisa communion na nzambe. Because He Bana returned to God. kozonga na ba makambo ekomela yo. Return back to things that came O bakamona to ke nzambe ndaza you. priorité. You see that God is Ezala not ka tata everything. te. It's not your Ezala ka father. mama te. It's not your Ezala ka mother. But it's nzambe. your God. Bondela pona bombo inayo. Pray for your life. Loba nzambe sunga ngai. Say, God help me.